Équateur Mambenga en général, pays ya Mbandaka en particulier, sango oyo eza penza ya bino. CAA, Compagnie Africaine d'Aviation, Mokondi mpe fumu ya mapata, azongiseli bino bavol na ye na ba destination ya Kinshasa Mbandaka Kinshasa, Kinshasa Kindu Kinshasa, nyonso eza kosalema na Airbus A320, ba destination ya boye, okokuta ngo place mosusu te, kaka na CAA, Compagnie d'Aviation oyo ba Congolais balova, à partir déjà ya le 19 décembre 2022, kwenda vutuka Mbandaka na Kindu, kokende yango ekomi neti na sima ya ndako à travers reprise ya bavol kitoko oyo. CAA, facilitateur ya bana Congo, Mosungi, aboya ba Congolais balela. CAA, balinga kamboka boete, vous êtes trop amoureuse du pays. Très heureuse de se présenter devant Apostle Elisa Nabino pour nous présenter Bino. Journal Nabino Bolinga Kamingi, Info Linga la journal ya peuple. Pour na peuple Nango, Toro for la basson na biso pour na côté au président Assemblée nationale Christophe Mbosso ayamba kina mokole jeudi 26 janvier président ya Sénat ya Kenya bango mibale basola ki masolo etali kimia stabilité paix sécurité na parti est la République démocratique du Congo ndenge rythme mapindemi atali sibino. Masolo eleka kitoko ezalaki mingi pona likambo etali pe stabilité entre président Christophe Mbosso Kodiampwanga elongona Amason Jefa Kingi président ya Sénat ya mboka Kenya na tête à tête na bango jeudi 26 janvier 2023 na palais du peuple honorable président ya Assemblée nationale Christophe Mbosso Kodiampwanga elongona Amason Jefa Kingi président ya Sénat bango balobelaki mingi makambo etali kimia stabilité pe sécurité na partie est ya République démocratique du Congo de manière particulière, et de manière générale dans la région Mobimba, il y a Grand Lac, dans le cadre, il y a forum parlementaire, il y a conférence internationale sur la région des Grands Lacs actuellement, il y a un forum Oyo Ezali présidé, et pas il y a Kenya, à travers le président Labango, il y a Sénat, Amason Jefa Kingi, président du Sénat Kenya, Oyo alobelaki forum parlementaire, il y a conférence internationale, il y a région, il y a Grand Lac, il a visité Kinshasa, siège institution régionale, pour na kokuta na ba service technique pe koza connaissance, il y a ba dossier nyonso elongo na ba défi pe institution parlementaire, pe sous-régional oyo ezali créé pour nous accompagner mise en œuvre la résolution, il y a conférence internationale, il y a la région, il y a Grand Lac sur la paix, la stabilité dans la région. Ndenge, bazali au courant en 2006, il y a pays, il y a région, il y a Grand Lac, Bango, Kutanaki pour nous former forum parlementaire dans la région, il y a Grand Lac, Oyo ezalaki pour l'objectif, kolobela kimia paix stabilité dans la région. Après formation, il y a conférence, Oyo, et monanaki qui est important pour les parlementaires, il y a région, va jouer rôle moko important en 2008, forum parlementaire où il y a conférence internationale, il y a région, il y a Grand Lac, et ça qui formé pour na kosa la place na plateforme, il y a parlementaire, na plateforme, et pas y parlement, il y a région, oyo, et kotombo la mongongo, na makambo etali kimia stabilité na région, ndenge a déclaré qui président ya Sénat ya Kenya, na question, il y a implication particulière, il y a Kenya, pour na retour, il y a kimia na partie orientale, il y a République démocratique du Congo, Amason Jaffa Kingi, oyo, a talisi engagement, il y a armée kenyane, à promettre qu'une implication et cause à la makasi na institution na bango nyonso pour na kosunga République démocratique du Congo na ko visiter ka siège ya forum oyo alobi a profiter pour na ko visiter collègue na président ya Assemblée nationale ya RDC pour na balobela kimia pe stabilité na ba région ya Grand Lac. Na solo mususu bosengo koyeba que Premier ministre Jean-Michel Sama Lokonde Kenge a salaki na mokolo ya jeudi 26 janvier réunion na hôtel du gouvernement na oyo etali ba stratégie ya suka pour na arriver ya pape François na République démocratique du Congo. Nadine Sona reportage. Na qualité na ya président ya comité ya organisation ya accueil ya pape ezali bongo premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a président ki mobange na réunion jeudi 26 janvier kuna na immeuble ya gouvernement réunion hebdomadaire ou ya évolution ezali pona kotala ba dernier détail avant boye ya souverain pontife prévu oyo ezali bongo le 31 janvier boye ba quelques
quelques jours ya mubange na événement oyo Monseigneur Hector Nos apostolique atalisi ndenge azali satisfait pona organisation oyo boyebake na ngambo ya ministre ya communication mwana mboka Patrick Muyaya ye na ngambo na ye abengisi na bakongole nyonso ozala catholique tote ya koreserve accueil moko ya malonga pona pape pamba te azali na double qualité ya chef ya église pe ya chef d'état ya Vatican kaka ndenge bino moko boyebi ke annonce ya arrivée ya Saint-Père premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge azali bongo président ya comité ya organisation ba jeudi nyonso abandaki ko organiser ba bokutani ba réunion ya concertation na église kaka ndenge bouti kolanda sikoyo boyebake ba commission ezalaki na oyo etali bongo communication sécurité protocole pona kotanga kaka yango ndenge Nos auti koloba yango sikoyo awa pona koyamba pape boyebake quelques membres ya cabinet ya premier ministre vice-premier ministre ya intérieur ministre d'état na charge ya justice ministre d'état na charge ya budget ministre ya communication pe média ministre d'état na charge ya ba infrastructure ministre ya défense vice-ministre ya ba finance gouverneur ya ville province ya Kinshasa commissaire général ya police nationale congolaise commandant ya la police ya ville ya Kinshasa pe ba expert bangonde bazwaki part na bokutani oyo. Na masolo éducation bosengo koyeba ke ministre ya enseignement primaire secondaire pe technique mwana mboka Tony Mwaba Kazadi azali ko séjourner na Congo central pe abandaki ba visite surprise na ba école pona koyeba ba réalité oyo ba enseignant pe ba élève pe ba agent ya ministère na ye bazali bon ko kutana yango. Stéphane Skanderiti Mapindemi reportage. Ba visite surprise et commune yango religion. Ya patron ya enseignement primaire, secondaire et technique, professeur Tony Mwaba Kazadi, yangonde ezali ko justifier descente na ye na ville ya Mwanda, na province ya Congo central, ba école publique pe privée, ba vivaki religion ya ministre ya enseignement primaire, secondaire et technique, oyo pona misusu surprise oyo ezalaki désagréable kaya liboso ya pasi ezalaki ya école banza oyo ezali établissement public wapi epai bazali na option ebele organisé kuna ndakisa pêche yango ezali vraiment na ville kasi tango Tony Mwaba akotaki na basale neti ya 4e des humanités constant ezalaki ciment topé pavement ezali toiture non appropriée, enseignant absent, élève bazanga matériel didactique, constat oyo ezali général, ndenge inspecteur bazali ko témoigner na rapport na bango sur place ministre apesaki instruction ya makasi et pas ya secrétaire général nangambu na bango pe responsable locaux bazwa ba mesures disciplinaires contre ba préfet ya ba école oyo. Sima ya école banza direction ezalaki groupe scolaire Horizon école privée na Mwanda constat à liboso ministre Tony Mwaba amonaki ezali absence ya drapeau sur le champ interpellaki responsable ya école obligation ya kosalisa kabana sali au drapeau pe exécution ya hymne national na ba établissement nyonso. Contrairement na école banza awa na école Horizon ba bâtiment pe ba latrine et atiraki penza attention ya ministre. Troisième étape ezalaki EPGESCOM ex Athénée Royal wapi epai visite oyo Tony Mwaba azalaki satisfait asokisaki visite surprise na ye na Epensumbu Makumbu école salitiste oyo ezali na état ya délabrement moko ya makasi ministre azongaki résidence na ye na Boma pona ko préparer réunion elongo na ba inspecteur mokolo ya vendredi. Bosengeli koyeba ke apen kokota na mosala buku merci ya commune ya Matete mwana mboka Gilles Mukumbi asalisaki salongo moko ya kafu na commune ya Matete ndenge ritima epidémie apesi biso ba préciser.
À peine kokota na mosala na commune ya Matete, bourgmestre ya commune ya Matete, Gilles Mukumbi, azali kolala te ye, azali bureaucrate te, azali vraiment l'homme du terrain. Boye Gilles Mukumbi, azali saki salongo moko ya kafu et pa wapi atambolaki na 13 quartiers mobimba ya commune ya Matete, po na ko sensibiliser population, ba yeba na kosala salongo, ezalaki kaka sensibilisation te, kasi ba engin pe ekotaki na misala, po na kuivakie ba potopoto ba salite nyonso kokire ba caniveau oyo nyonso ezali kosala ke commune ya Matete ezala inonde tango mvula ezali konoka. Bourgmestre ya commune ya Matete azalaki très apprécié na population oyo ba monike image ya Matete ezali ko changer na bokomi ya Gilles Mukumbi na tête ya commune ya Matete. Ba balingaki kosala salongo te, même ba sujet indien, ba sujet congolais pe ba nyonso ba fongola ki ba boutique bango nyonso bazalaki interpellé et pas y a service ya commune ya Matete pour na kotalisa bango ke désormais salongo ezali obligatoire, image ya commune ya Matete esengeli échanger ndenge imoko bourgmestre ya commune ya Matete Gilles Mukumbi atalisi alobaki kine bobeto yango tozo senga na bino chaque samedi de 7h à 10h eza pona salongo moto akoki koteka te soki oteki bakozwayo bakangi oke kofuta amande ya leta toyokani bozomwa tozotambola na komanda mokonzi ya Matete. Bosimba ke notion ya salongo ekoti désormais na commune ya Matete. Bourgmestre Gilles Mukumbi alobi akola la pongite soki image ya Matete échanger te. Bokomi ya Gilles Mukumbi na terrain ezali kotalisa ke commune ya Matete esengeli elata lele ya sika. Président interfédéral ya AVC honorable Néron Mbungu azala qui représenté na adjoint naye oyo abeteki masolo na ligue de jeunes pe ligue de femmes na AVC ya Kinshasa sima naye héritier Mapinde. Honorable Néron Mbungu, président interfédéral ya parti politique, autre vision du Congo, AVC na mokuse, parti à autorité morale, Didier Boudimbo, azala qui représentait mon ya jeudi 26 janvier 2023, et pas ya adjoint naye fidèle, yende ayambaki ba maman ya Ligue de femmes, pe bilenge ya Ligue de jeunes AVC pour na ville ya Kinshasa. Na sima ya kobeta na bango masolo elongona honorable Néron Mbungu mikolo eleki bakitaki na terrain pour na kotala ndenge nini koluka ba stratégie enfin que AVC ezala implanté na ba différents districts ya ville ya Kinshasa, ba commune, ba quartier, voire même ba avenue. Boyengonga ekokaki pona bango kozonga pe kopesa rapport ya musala oyo bango basalaki sur terrain. Na tina wana na empêchement ya honorable Néron Mbungu président interfédéral boye adjoint na ye fidèle nde abetaki masolo elongo na bango réunion elekaki kitoko ba résolution ya ndenge na ndenge ezwamaki ndenge quelques membres batalisi na micro ya Info Lingala na suka ya réunion ya lelo ezalaki sur l'invitation il y a notre président interfédéral ville-province de Kinshasa, Papa Néron Mbungu, poto ya kozongisa rapport ya musala apesaki biso il y a 2 semaines. Rapport ya travail qui consistait na kosala cartographie ya ville-province ya Kinshasa. Cartographie, c'est-à-dire ko répertorier le nombre de districts, le nombre de communes par district, le nombre de quartiers par commune et le nombre de rues par quartier. Donc c'est ce travail-là oyo ba mama basalaki sur le terrain nde lelo toye poto zongisela ye travail wana. Toyaki lelo na réunion ya lelo pona kosala évaluation ya ba commission oyo tozwaki na réunion elekaki mpona interfédéral pona komona comment tokoki ko exécuter ba activité à terrain quoi. Donc lelo toyeki kopesa rapport ya ba commission oyo ezalaki na terrain ezalaki réunion moko malamu tozwi pe lisusu ba recommandation mosusu de la part ya vice-président ya interfédéral ya ville province de Kinshasa oyo tokoki kokende lisusu kosa mettre en pratique pour rendre plus visible les partis politiques Nabiso, autre vision du Congo.
Na masolo mususu bose koyeba ke président ya commission électorale nationale indépendante seni na mokuse mwana mboka Denis Kadima Kazadi asalaki réunion sécuritaire na Mbujimai na Kasai oriental elongo na ba responsable ya province yango et puis a lancé opération ya identification ya province ya Kasai ndenge héritier mapindemi atalisi biso. Président de la Commission nationale indépendante Seni na Mokuse Denis Kadima Kazadi akomaki na ville ya Mbujimai. Deuxième étape ya périple oyo ya air opérationnel 2. Ayambamaki epai ya gouverneur ya province ya Kasai oriental Patrick Mathias Kabea. Après échange na autorité provinciale numéro 1 ya Seni azalaki na réunion sécuritaire na comité provincial ya ba opération pour na oetali ba disposition nécessaire pour l'encadrement ya ba opération d'identification ya ba électeurs et les kanabongo malamu. Pour na Denis Kadima but ezaka kamoko ensemble ba travailler pour enrôlement et les kanabongo kitoko pe bato baya ebele bakende ko remplir devoir civique na bango bato nyonso ba remplir ba conditions requises. Na souci kaka wana Denis Kadima akendaki na quelques centres d'identification pe d'enrôlement ya ba électeurs pour na ko assister na ba opération ndenge eza kosalema kuna. Asololaki lisusu na secrétaire provincial pe ba agents locaux ya centrale électorale ayeba nini eza kolekana kuna na terrain. Président ya Seni Denis Kadima abouklaki deuxième étape ya tournée na ye na Kabe ya Kamwanya. Wapi epai assistaki na enrôlement ya population ya coin oyo avant akende na Kalemi, chef-lieu ya province ya Tanganyika. Na cadre ya 30 ans ya société ya aviation CA oyo ezali composé na 99% ya ba congolais info lingala lelo ameki mwa muke ko présenter bino ba cadre pe ba directeur oyo bazali ko constituer compagnie africaine d'aviation CAA. CAA spécialiste à Congo profond. Créé depuis 1990, le lot a totalisé 30 ans de service à RDC, pays à peuple congolais. 95% ya bagents ya CAA, bazali bongo ba congolais ya Poso, ba congolais ya Makila, pe ba congolais ya Nzoto, c'est-à-dire ba congolais à 100%. 99% ya ba directeur pe ya ba cadre ya société oyo, bazali bongo ba congolais. Na yango CAA azali véritable locomotive na secteur ya aviation ya RDC pour apesi valeur pe chance na ba congolais oyo bazali bongo mingi na bango formé na CAA. Et sengel boye ba ke majorité ya ba directeur oyo to 99% na ba directeur oyo ba bandi carrière na bango na CAA lokola ba agent simple pe lelo bazali bongo ba directeur pe ba cadre oyo bazali kosala fierté ya société oyo. Na occasion ya 30 ans ya existence ya CAA tokotalisa bino quelques directeurs pe ba agents oyo bazali na CAA depuis création nango to bakoti na CAA quelques années après création nango. Et c'est boye ba que CAA ezali bongo spécialiste ya Congo profond. Bolanda bango, boyoka bango pour comprendre que CAA ezali bongo société ya mboka dirigée na bana mboka. Kombo nangai Faustin Mandangi. Nazali directeur ya cargo, c'est-à-dire moto atali komema mikumba ya ba client. Na CAA na koti na 2014, mais na musalo yo na bandi yango ça fait 30 ans. Na bandaki liboso na Cyber Airlift, sima Cyber Airlift. Na eko sala na ewa bora, puis sima ewa bora na eko rejoindre baninga wana na CAA. CAA est spécialiste na Congo, il y a Congo profond parce que à partir de Kinshasa, à partir de la ville amenée le local à Lubumbashi, Goma, to relia kabamboka mike na avion na biso. Donc tous en avion local à Kinshasa et même biloko tina Lubumbashi et même biloko tina Goma, oya Goma et kamati biloko et même yango na Beni et même yango na Bunia et même yango na Iziro
Pe wane osama na mokolo moko to na mokolo mibale suivant ba horaire na biso ndenge ali. De profondeur oto tushaka wana na suka ya mboka nde yango babenga biso spécialiste ya Congo profond. Sikoyo na mikolo yo na tozana ba avion ezana ba capacité ya makasi na ba avion liboso ya ba bengi Airbus 330 eza ba avion to sala rango mingi na Goma pe Lubumbashi mbala mosusu na Kisangani avion wana ko komema 20 tonnes na lingana na ebité nini mais 20 tonnes na mukolo moko. OK, soka ke Lubumbashi amemi 20 ake Goma amemi 20 pe na Goma to sala rango mbala mine na poso moko na Lubumbashi sango 6 fois na poso moko. Donc soko meki ko sala multiplication au moment la capacité za makasi wana ezaka na Lepamba na retour pe azana capacité ndenge moko na aller. Alors on a avion liboso ba 330 ezami balé to zapena ba 320 mbalo ezokoma misato ba avion wana yango to sala la kango na banzela ya lokola Mbujimai lokola Kananga lokola Kalemi lokola Kolwezi mbala mikolo ya to kota nango pe na Kindu to kota nango pe na Mbandaka ya kozwa 5-6 tonnes par vol. Donc suivant horaire ou epesameli na compagnie to sala ka ba 6 tonnes wana to za pe na avion muke moko à terre wana memande ba passager ya memande pe mo ndama mikumba ba fret na ba mboka lokola ba Beni ba Iziro tout ça. Et puis à terre ya cargo ils appellent avion à terre mais il y a cargo na cargo ya memanga batute ye wana nde akoki kokite sika nyonso aéroport oyo esengi ke ekoki koyamba avion wana akokita bamboka lokola Bunia bamboka lokola Kindu bamboka lokola Buta Beni Iziro akendaka pe yango wana bakapasité wana yango ya komema 9 tonnes 8 tonnes 900 9 tonnes. Depuis Congo ezali parti politique ya sika ya mwana mboka Diangenda Kitutuki di Martorel bo découvrir yango na commentaire nango elongo na Stéphane Skande pe Michael Bristot. Qui a dit que la prophétie est Tata Simon Kimbangu na masolo ya politique kokokisama na Congo te dit les lotika to bisabino que biyano ekomi kasi otuni ngai ndenge nini yoka défi Congo eye parti ya sika ya bana mboka na République démocratique du Congo yoka défi Congo ezalaki bon créé le 13 août 2022 na ville ya Kisangani parti ya ba congolais oyo eye ko répondre na aspiration ya ba kongomani kasi lelo sango malamu eye parti politique défi Congo eye na ba diverses solutions na makambo ebele oyo etungisaka bino ya mwana mboka Diangenda Kututuki di Martorel petit-fils ya prophète Simon Kimbangu pe fils biologique cadet ya papa Diangenda défi Congo boye bake ezali parti panafricaniste bavandisi na ndenge ya kolenda idéologie veut dire induse ya parti na bango na pouvoir théocratique boye moko papa Diangenda Kututuki di Martorel akozala si simple instrument to mosali ya pamba po défi Congo eza bongo accomplissement ya ba prophétie oyo epesamaka 100 ans eleki epo ya tata Simon Kimbangu vision na ye bosimba keza ya korefonder Congo na nouveau système ya gouvernance uta bomona ya papa Diangenda Kututuki di Martorel atikala soko mokete kozwa kimia mpona komedite pe kokanisa na bozindo na oyo etali misère to pe pasi ya moto moindo to l'homme noir yo na ngai tolinga congolais koleka Congo pamba te na ntango tozongisi congolais na esika na ye tomitesi valeur yo na nga esengeli koyeba ke défi Congo ezali installé na ba grande ville nyonso pe na ba province nyonso ya minene ya République démocratique du Congo secrétariat général na bango ezwami bongo na avenue Bolafa numéro 58 quartier Diangenda na commune ya Ngiringiri défi Congo boyeba ke ezali parti ya unité po eyende kosangisa ba congolais nyonso awa tribalisme kutu bosana Eric Massamba moko ba cadre ya parti a communiqué dans où était la signification ya lettre K. Le Congo, je crois que dans notre alphabet africain, il n'y a pas spécialement de C. Je ne vois pas jusque-là, là où il y a un C. Que dans notre langue, quand on dit RDC, le C c'est un C dans l'alphabet européen. Comme on aurait pu le dire RDK, République démocratique du Congo avec le K qui est le K africain.
bokende noki na siège ya parti de fi Congo bozwa bafiche d'adhésion na bino bokota na kati ya parti. Rendez-vous le 23 décembre 2023. Na masolo ya formation bosengo kosimba ke centre de formation par comme efongoli ba porte ko bana le 30 janvier ti le 15 février pour na bakou ya ndenge na din asona reportage. Centre de formation par comme efongoli déjà ba porte pour na inscription. Bosengeli koyeba ke centre par comme ezali ko former ba papa ba mama ba jeune, c'est-à-dire motonyo so oyo azali na posé à cause formation na ba filière oyo logistique, journalisme, secrétariat de direction pe informatique et bongo pon na bino batu bolinga mikili liboso ya ko voyager boya kozwa cours ya balang oyo anglais, italien, portugais, espagnol pe allemand botu nange ko banda mokolo nini kaka na fin ya mois oyo, c'est-à-dire le 30 janvier dès début ya ba formation et bongo pon na bino batu bolela musique centre par comme et bosani bino te formation spéciale ezali pon na bino ko dans le 15 février 2023, Bazali Kolakisa, piano, voix, guitare, solfège et la direction du chœur. Responsable à centre YP à Bakisimoye. Nous sommes le centre Paulus Communication de Mediapol, 6e rue Unité industrielle. Nous organisons diverses formations. Et bon étudiant pe bazanga ki malobati. Je vous invite à venir vous inscrire au centre Bacom. Soyez les bienvenus. Ba formation ezali kopesa mandeti kaka na poto. Basal bien équipé, climatisé, aux formation ndeti kaka na poto. Et bongo na suka ya formation centre Pacom et bombeli bino ba mo bange na ba certificat. Poto nanga centre Pacom ezwami wapi? Ezwami 10e rue industrielle numéro 18 na Kinshasa. Centre Pacom esika simoko oyo koki kozwa formation na ndenge ya kokamwa. Tozali na communiqué écologique moko bolo na lecture yango elongo na héritier Mapindem. Ba famille Bumba, évêque de Nilefi, famille Kanka Chubwabwa, Mama Tina Lesi, communauté Ba Kwangandu pe bana nyonso ya famille Bumba, bazana mawa ya kuebisa na bandeko baninga pe bayeba na bango nyonso, liwa ya mama na bango, belle-mère, sœur pe grand-mère, na kombo ya mama Julienne Kapinga Mwakwamba, ye akufaki depuis mardi 17 janvier oyo eleki na sima ya bokono ya tango molai. Bosimba ke programme ya matanga ezali boyi. Lundi 30 janvier, veillée mortuaire ekosalema na salle cristal ya foire internationale ya Kinshasa na chapiteau kuna bakokota na première porte ya Fikine. Mokolo ya mardi 31 janvier 2023 na ngonga ya 9h, recueillement ekosalema na morgue ya hôpital ya cinquantenaire. Pe enterrement ekosalema le même mardi 31 janvier na cimetière ya nécropole 3 de l'éternité. En attendant, matanga ezali kosalema na avenue Erosi numéro 43 quartier Météo na commune ya Ngalima. Tika ete sango oyo ekomela bato nyonso baebaka mama Julienne Kapinga Mwakwamba. Communiqué ezali signé epai ya mama Tina Lesi oyo azali fille biologique ya Mowei. Famille Aouka elongona promoteur John Aouka Moma bazana mawa ya kuebisa na baninga bandeko pe bayeba na bango nyonso liwa ya mama Koko pendeko na bango na kombo ya Josephine Shinja Mbayo ye akufaki mokolo ya mardi 17 janvier 2023 na clinique Bondeko oyo ezwami na commune ya Limete. Boye programme ya matanga ezali boye. Mokolo ya vendredi 27 janvier 2023, de veillée mortuaire ekosalema na salle babengi Matu Samuel oyo ezwami na croisement ya baveni Asosa Pengiringiri. Mokolo ya samedi 28 janvier 2023, nde nzoto ya Mowei ekobima na clinique Bondeko oyo ezwami na commune ya Limete à partir ya 9h déjà.
bokundami ekosalema na cimetière ya Kinkole nouvelle cité oyo ezwami na commune ya Nsele. Kasi en attendant matanga ezali kosalema na résidence ya promoteur John Auka Moma oyo ezwami na avenue 15 numéro 43 bis na commune ya Makala mingi penza na quartier Kabila na croisement ya baveni Kimwenza pe 15. Tika ete communiqué oyo ekomela bato nyonso bayebaka mama Josephine Shinja Mbayo. Journal ya bino bolinga kamingi info lingala journal ya peuple pona peuple kombo on suka kastoka bana bongo te sans toute photo pe sa merci mingi na Igor Tingwaza ki bona sima ya caméra montage et sima ki bona na Fabrice Lundo mbi ose ko ba ke journal oyo et ki bongo supervisé na yemoko héritier mapinde mitokutele na mikoleza liko ya au revoir. Eye lisusuwe bana Équateur Mambenga en général pe ya Mbandaka en particulier sango oyo eza penza ya bino CAA Compagnie Africaine d'Aviation mokondi mpe fumu ya mapata azongiseli bino bavol na ye na ba destination ya Kinshasa Mbandaka Kinshasa Kinshasa Kindu Kinshasa nyonso eza kosalema na Airbus A320 ba destination ya boye okokutanga place mosusu te kaka na CAA Compagnie d'Aviation oyo ba Congolais balova à partir déjà ya le 19 décembre 2022 kwenda vutuka Mbandaka na Kindu kokende yango ekomi neti na sima ya ndako à travers reprise ya bavol kitoko oyo CAA facilitateur ya bana Congo mosungi aboya ba Congolais balela CAA balinga kamboka boete vous êtes trop amoureux du pays.